bima na munoko na ye na ebisi mama na bango te mwana oyo nazoyoka ye aza malade mama na ye atouché ye na nzoto ayoki eloko moko te mele tokomi ba 23h 0h mwa fièvre ye kobima na mutu ti na tolo boye tolamuki na tongo natiki ye ka ndenge wana parce que tozalaki na programme ya koya kosala mosala ya nzambe awa mpona pokwa ya mpona sainte seine natiki bango lere na constate ezalaki na mutu ezali moto tolo moto mais na makolo on dirait moto batie na frigo donc pio makasi nde le nakiti na Pascal place koko na ye azosala nayebisi ye natiki ye mwana azobela na expliqué ye lolenge azali alobi te yo ozokende église mpona kolala otika mwana ndenge wana yebisa mwana bango balanda yo na église c'est-à-dire nzambe moto alobaki nakomi awa tosali mosala nasali mwa exhortation paster apesaki nga nazwi ye navandi kote baser bavandi wana namoni abande otala nga le azotala nga atali ngai azongisi atali ngai azongisi nga mpe nazolandela ye nazomona sikoyo na etali oyo akomi kotala nga nazomona miso oyo biloko oyo ya mwindo oyo ekomi kokota epuis azobeta deja mikinza azotala donc ndele azolandela miso na ye nazomona miso ezokende kaka na kochange azokontinue na kobeta mikinza non comment ngasi nayoka balobi soki moto alinga kufa asumbaka c'est-à-dire na miso nde mwana azosala miso boye c'est-à-dire eza malamu te nde namemaki ye nayi na eti na cher awa paster mpe atali ye paster mbala moko abandi kobondela nazozongisa pema ya mwana c'est-à-dire akufaki mpenza nazozongisa pema ya mwana mbala moko nzambe asaisir ndeko Jonathan amati mpe na cher apesi conduite paster aexécuté conduite wana mbala moko mwana zongi bapesi ngai ye bakei bavandi na ye wana namoni abandi kosakana ti lelo mwana wana aza en bonne santé malgré ba malaise ya malaria yango nakomisi nzambe na nga mpona oyo wana asalelaki ngai mokolo ya mardi oyo deuxième ezali mokolo ya lobi na ntongo tosilisi klite awa nazongi mais nazalaki na programme ya kobima 5h nakoma na Pascal mais lelo nabimi 5h30 nde nazosala mwa pa namoni bakulu na babimeli ngai mibale donc moko azoya tozalaki na mama moko liboso na nga mama wana aleki bakoloni wana baleki se azalaki moko mosusu abatamaki na mwa nini ya bar namonaki ye te alekisi mama wana lekoma wana abimi na oyo azalaki na nzela bango nyonso bakale ngai oyo azalaki na nini ya bar abimisi mbala moko lichette siko oyo le nazotala oyo abimisi lichette oyo azalaki mpe na tolo na nga abimisi oyo ya ye déjà naza na kati ya bakuluna opesa telefone donc na résister pesa telefone tosali na bango bituma place wana mais nzambe asongi donc tobungi na bango presque 5 minutes nazobelelaka 5h30 ok 4h 6h ata moto moko azoya c'est comme si bakale batu po baya te donc tokutanaka bango mibale nga moko tosali mpenza 7 minutes à 5 minutes kaka koforce le ayi kozwa bazwi mbe lichette babeti ngai awa bazwi mosusu babeti ngai awa mosusu babeti ngai awa oyo ya awa nde ye kokweyisa nga nde nakwei alebala moko baye basangeli ngai telefone nde ezalaki na maboko babotoli telefone bazwi mosusu mbeli mosusu machete mosusu babeti ngai awa nde nakomisi nzambe parce que namonaka na tv soki bapeti wana baye soki ozo koresiste bazwaka ata mbeli bapapi yo il faut okende hôpital mpo batia oyo batonga yo mais malgré bapota oyo batie bapapi nga bamachete ekoti mpenza te mais naza na bomoi ata kote oyo ya elongi na nga mbeli ekoti te yango nakomisi nzambe na nga mpo aske abateli nga Applaudissez très fort pour le Seigneur. Que Dieu soit loué. Zambe akumisama. Oh, c'est des témoignages là. Pona litatoli wana. Ça montre comment
Dieu réussit nous. Et kotalisa lolenge kani nzambe akosenzela likolo na biso. Est-ce que vous avez aimé ça? Bolingi yango. Ok. Ce même Dieu-là peut le faire aussi pour toi si tu le crois. Nzambe moko wana akoko sala ngo mpe na yo soki ondimi. Ok. Avant que je donne les communiqués, il y a un visiteur parmi nous, je vais pouvoir le présenter. Ya mona pesa liyebisi na banza ete bapaya baza kati na biso na kotalisa bango na ino.